Zoé Kabila nakati ya mboka na biso ya Congo na ye Kabila batikali ko souffrir peuple congolais makasi. Zoé Kabila lobaki bien na émission basali na Jean-Marc Kasamba alobaki ke ngai nakotaki na famille ya musée na 97 eza kolakisa ke azalaka congolais te. Parce que ceux qui azalaka congolais akokota est-ce que bakotaka na famille ya mutu oza mukolo. Zoé azui ki gouverneur pour na yaya na ye Kabila. Soki Kabila aza président mutu lokola Zoé capacité na ye zo mérité te. Si tu as marche, maman va bien, va débonner. Je vais bêter maman massage, biso to yebi, to zala ba permanent. To yebi ngo. Ah, ma be ni on se souka na ma be. Ah, même quand tu bible zo ba ke mutu abomi mutu na mbeli et puis ba abomi na mbeli. Vous voyez? Donc mutu ni on so azana ba problème même pas na nzambe. Nzamba souki sakaye. Donc eza souka na ye ya kotika pouvoir. Sata azalaki pembe na biso alongwe fo bana mboka nyoso bazana na esengo. Parce que présence ya Zoé na Tanganyika a représenté déjà Satan. Makamba ko bouger et sili. Kaka na portable na yo, oza na Google Play Store, oza na Apple Store, allez, osala nini? O télécharger na kati ya portable na yo, o télécharger application mobile. Il y a Tap Sound. Donc TAP-SAND. Allez, niata toleka. Au koti ba coordonnées bancaires na yo, au tindi mongo na yo na Congo. Sans frais, bande ko tala ba chance. Oh, frais d'envoi exacté. Sans frais d'envoi. Bato baza na Congo, bako zwango bongo na Orange Money to bakoki ko zwango na Airtel Money, bazu yango mbala moko na Congo, 100 000 tala nzamene nga sala. Pour vous offrir bien plus qu'un flat hôtel et faire connaître la nouvelle expérience, Oridezo Commercial Kinshasa à travers l'Afrique centrale écrit une nouvelle page de notre histoire. Un service de rénovation sans équivalent, conjuguant dans une même dynamique plusieurs offres d'exception. Flat hôtel avec de chambres de luxe, supérieures et exclusives, répondant aux normes internationales, Oridezo est un palace iconique. Restaurant au menu exceptionnel, mini-salle de conférence qui dévance les attentes d'une clientèle toujours exigeante, boutique d'habillement au tempo et à la mode. Oridezo Commercial Kinshasa vous garantit le meilleur tarif pour vos frais et transferts d'argent avec une agence sur mesure et professionnelle. Aussi pour vos frais maritimes Paris-Kinshasa, Oridezo, c'est aussi le commerce général. Vous voulez savourer l'ambiance de la capitale Kinshasa? Pas de panique, Oridezo met à votre disposition un transport permanent de l'aéroport de Njili jusqu'à votre destination par réservation. Oridezo, c'est aussi l'assistance voyage touristique et d'affaires. Oridezo est à Kinshasa sur l'avenue d'Ibaya Awitz, quartier Matongé, dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible. Pour tout contact à Kinshasa, plus 243 99 83 253 26 81 97 38 612. En Angola, plus 244 92 34 14 471. À Paris, plus 33 75 128 21 63. Oridezo Commercial Kinshasa, toujours avec une longueur d'avance. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmac vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Surtout partout dans le monde, en tout cas, depuis Canada, depuis Tunisie, depuis Paris, depuis Belgique, on est ensemble. Alors, tozali à Bongo, na siège, il y a IDPS, Bongo pour na combattant, son bitinien, question d'actualité par rapport à la déchéance, il y a
mwana mboka Zoé Kabila na niveau ya province ya Tanganyika ezalaki bongo lelo na tongo à partir de 8h 9h comme ça nde balongoli na poste wana. Alors na bango bakosombitini bakopesa ba impression na bango to pe ba point de vue na bango par rapport à des chances na. Alors tous à bango on y va. Aujourd'hui tous les 6 mai jeudi na tongo lelo na niveau ya Tanganyika le gouverneur Zoé Kabila azaki bongo destitué na poste na wana. Alors ba député bazaki au nombre de 25 bato ba voté pour ya longa bazaki au nombre de 13 députés. Alors étant que Kino étant que congolais tout longa alors que Kino tout congolais. Comment on a acte ya bongo Zoé Kabila au doit ko loba quand même azaki compétent par rapport on bana de ba bibili ba do le Kabelo azali bongo destitué avis no azali to pe point de vue na. OK. Zoé Kabila na kati ya mboka na biso ya Congo na ye Kabila batikali ko souffrir peuple congolais makasi. OK. Zoé Kabila na poso ba PC na gouverneur ba PC yango population elingaki te. Lelo tango ba député ba monino union sacrée efandi na mboka et comment kobongisa place nyonso Congo ebebaki muke nde moni lelo bazwi décision ya kolongole na poste ya musala nde moni balobi boye ba député nyonso zo mwana bazoya ke bakolongola Zoé Kabila na musala te baza corrompi. OK. Baza banguna ya peuple congolais. Zoé Kabila alobaki bien na émission basali na Jean-Marc Kasamba alobaki ke ngai nakotaki na famille ya musée na 97 eza kolakisaki azalaka congolais te. Porque soki azalaka congolais akokota est-ce que bakotaka na famille ya mutu oza mukolo po yi alobaki bien basalaki émission na Jean-Marc Kasamba ke alobaki ke ngai nakotaki na famille ya musée na 97. Donc Zoé aza congolais te. Aza congolais te aloba ye moko. Nde place tozoloba ke ba député nyonso wana batika koteka mboka. Mboka eza biso nyonso ba congolais. Tala ndenge mandelo biso bazokufa na est. Tala ndenge lelo président ya mboka azwi décision ya kotia état de siège na est po kimie ezala. Soki balobi ke mutu nyonso na Congo territoire nyonso ya Congo ezala na kimia. Ndewo tozosenga ke ba député wana balungo kobundisa mboka. Mboka eza ya biso nyonso. Mboka eza ya mutu moko te, mboka eza ya batu mibale misatu te, mboka eza chaque Congolais azala libre na mboka na bango. OK, merci. Apesho merci ndenge otuninga. Et à liboso pasteur mwana 12 ans yeyo. Oyebani déjà. Et à base yeyo. Bino bobosa na kamakamu. Papa Etienne alobaka ke bato oyo nyonso bozomona oyo bako sambisa bango na RDC awa. OK. Bino bobosani eloko wana. Toye kozonga Mike Amer, ambassadeur ya États-Unis. Alobaka ke après 2 ans bato bakosala nini bakolimo na scène politique. Toye kozwa 500 VGK Jean-Marc Kabon. OK. Aloba ba Égyptien wana bokotikala komona bango lisusu te. Metala lelo makambo nde ezoya. Zoé azwi ki gouverneur pona yaya na ye Kabila. Soki Kabila za présenté mutu lokola Zoé capacité na ye zo mérité te kozala gouverneur. Comme gouverneur baza combien na ba député kuna 26 23 députés. Na 23 pétitions basali 13 nde kwesi Zoé Kabila. Awa tozoloba Zoé akwende nini français yebite ya liboso yango wana. Ya mibale loko penze ba frapper ya kende. Budget ya province muke mais ça les dépenses ko les budget ya province. Mbongo wana zwa kango wapi? Mbongo ne utaka wapi? Elingo lo baboy. Gouvernement ya Sama Lukonde ezama sécurité. Vous comprenez? O état de droit au lukaki yonanga yango. Justice au lukaki yango. Mais quand même tout comme la Zoé kusala musala. Musala Zoé sali musala nini? Pesa ngai elemu. Ya Paul Marchal ou bien ya Stade Martyr ou bien ya Palais du Peuple.
ou bien il y a soit moto, ou bien il y a gratuité, il y a enseignement. Ou bien il y a justice, et quand il y a Willy Bakonga na prison, na directeur de cabinet chef de l'État na prison. On moni bilem justice. Mais personne n'a justice, personne n'a elembo oyo zowe asali kuna na Tanganyika. To continue loba symbole. Sombiti na makanisi. Bino bokundula ga makambo mebo kokakate. Sombiti na makanisi. Na lobi boye. Tolukaki nde justice ya Paul Patex et Vandi. Bandaka la oyokaki zowe. Azalaki na ekokokata. Azwaki province wana na famille biologique na bango ke bakabola katanga. Ozo comprendre bazwa ne fiske ata eteni ya mabele boye bavanda bakoma autonome lokula baza bazwi baye na bikumba ya ngombe baye kozwa mbongo na RDC balingisi ko kaka mbongo ya RDC basomba mabele na mbongo kaka wana mais nzambe a confondre bango ozo comprendre awa bango basali eloko wana président Félix moto atindi bango babengana zowe babi union sacrée. Union sacrée zanine. Ezali ensemble ya ba député. Sauf que union sacrée, vous avez raison. Ezali union sacrée. Mais union sacrée makambo ya corruption ezate. Makambo ya boy ezate. Ceux qui ba moni oza correct te. Il faut pas bengana yo. Ndengo zo tambula na cameraman na yo. Ceux qui omoni musala ayebite ko sala nini? Oko bengana ye lukula mbwa. Yango wana ba chasser zowe lukula cher. Tozala ko lobango. Mais bako kende bako bima Congo te ozo comprendre toko sambisa bango toko tuna zowe niveau de titre na tout d'abord poto yebo komaki gouverneur ndeni ozo mon ko bosa ne loko na zolo ba oite OK ba bengani ye biso to beti maboko puisque aza incompétent akotaki ke bakabola mboka bazo bakoma autonome akotaki ba remorque conteneur kokotsa minduki po babundisa fati beton ndelo ko akotelaki musala za ko sala yango wana awo na uti matadi pour la deuxième fois na keli suna port wana yaona ebisa mokonzi mboka ba port wana privé il faut ekufa port ozo wa che wana ache conteneur na ba crime balé banzete na biso yokendo fele e komika place wana ekoti na mai ekei musala zo ya sala yango wana la kisanga na Tanganyika esika zo wa tongi ou bien asale loko ya malamu oya kotikila biso bayaki nde kopie mboka bayaki nde baboma biso mais Nzambe a confondre bango zowe kobelisa mutu te zowe kutu ata ndenge babengani ye wana aza na ye kuna te azalaki place wana étiquette atikala pe na archive ke gouverneur moko ya zowe alekaka mais nga mususu bato bakoloba ete ezali bongo lisanga ya badepute ya union sacrée nde bakoteli zowe basalimo lisanga bon bakoteli nga mususu mpo zowe akwea bakoakize plus union sacrée par rapport à des choses na ye papa journaliste ntango yo ozoloba bien ntango bloke ya badepute basali mpo na makambo ya yese o tokondima te bakokaki oyo eza état de droit toza na mokonzi obelemo moko oboya olinga kaka ye ata omipasuli bilamba kaka ndenge alobi wana tika kokosela union sacrée makambo ozo comprendre union sacrée eza baprovince nyonso mais province oyo esali ke zowe alungwa ezalaka kaka esika ya azodirige nde bato babengani ye tokokopakola bato anga na mosusu mafuta te tozoloba union sacrée ya Tanganyika mais union sacrée ya Tanganyika muluba aza kuna nazotuna yo te mituna eza yanga natuni yo mpe yape nakotuna yo te muluba aza kuna te mongala aza kuna te mokongo aza kuna te ezaka bango na bango balushwat nde babengani ye vraiment merci mpona Congo Mokili en tout cas esengo na ngai eza makasi premièrement na félicité dans le gouvernement provincial ya Tanganyika balakisi vraiment ke baza mibali parce que na kati ya province ya Tanganyika pour moi élément à craindre ezalaki ka Zoé Kabila azalaki vraiment pio moko makasi mpona kokweyisa même province ya Tanganyika mais si aujourd'hui ke namoni tokoyoka na musika ke Zoé Kabila akwei en tout cas ça me fait vraiment du bien. Je suis vraiment très ravi. Il y a que gouverneur ya province à Tanganyika aza vraiment déçu. Vraiment en tout cas ça me fait vraiment du bien. Ba beza likita union sacrée ne ba ko sala bongo. Bon, ça problème ya union sacrée.
eza problème ya union sacré te union sacré eza eloko moko déjà eza sacré ekosangisaka bato nyonso baza mitema malamu bato baza mitema pembe parce que eza sacré moto aza sacré te akokota na union sacré te donc c'est ça le problème mais ntango okolobaki no te zwa azalaki bongo point ya carne na niveau ya Tanganyika na sens nini to mpe na eloko nini ya mabe oyo asala to mpe asalaki mpona okoloba bongo. Ah bon, Zoé Kabila a un problème ébélé. Oh, bichotoyebi, surtout moi. Nayebi ba problème ébélé, surtout dans la ville de Kinshasa. Nayebi ébélé. Hein, pour Nangaï, nayoka mawa. Mawa à l'époque. Bichoto sala ba marche, ba maman ba bima na ba débonhomme. Je vois bêta ba maman massage bichotoyebi, tozala ba permanent. Toyebi ango. Hein, ma ben nous on se souka na mabe. Même quand tu as besoin de mutu abomi mutu na mbeli et puis abomi na mbeli. Vous voyez? Donc mutu nyonso azana ba problème même pas na nzambe. Nzamba suki sakaye. Donc eza suka na ye ya kotika pouvoir. Ba régner pendant 18 ans, reine na bango c'est sila batika pe bato mususu ba régner. Donc le col a qui chance à gouverner parmi ba année à 2 ans eleki. Gloire à Dieu. Tobeteli maboko pe tobeteli gouvernement provincial na décision bazui ya kokwisa Zoé Kabila ndenge ya loma ki pas loma c'est tout. Mais na bandela ba 2021 to pe na mo basuka 2020 kaka bino mo la mo ba te parmi ba gouverneur mais en tout cas bo bandela ko mona quand même travail ya Zoé Kabila. Alors le ko boycotter to poko wanga na travail wana quand même. Bon. To na habité na loba na façon nini. Tona limbola ngo na langi nini limbola mabe ya mutu babombaka ngo te OK malamu pe ya mutu babombaka ngo te exactement esika sali malamu to applaudir esika pe décision outil to applaudir donc pas na biso to ça rien à voir avec lui que on a union sacrée on a bolamu ne asali na kata province au gouverneur moko te et lo c'est quoi esili papa eloko nini nango esilaka te eloko ebandaki esili atikaka akiti ya bokonzi wana na ndenge ya kimia ndenge balongoli na kimia atikalaka na ndenge ya kimia vanda azonga ndenge azalaki na kimia c'est tout babi bakombata idps bakonsulete bongo Zoé aya makala po ekosambisa ye akoya makala papa moyebi nauti oloba eloko moko awa même kutu nzawe alobi le salaire du péché c'est la mort moto abomi na mbeli akufa na mbeli ntango oza na ba infraction oyo moko ebike kilikili oza na ba infraction même ndenge aza wana motema na yebi ke ngai nde naza boye nasala boye na boma na beta boye nazongisa boye ayebi aokime epai moko te ayebi azala conscience soki ke justice elobi kaka totya maboko ya biso nini ya biso bakombata nini combattant na justice égale combien justice est indépendant biso toza na biso ba simple combattant ya IDPS ya biso nini justice eza ya biso te justice eza ya mboka soki infraction eza commise akosibira ngo ake makala na kosenga na otala vraiment caméra merci minute so soki Zoé Kabila kotala message no kopesa etake mona mboka bon etant que mwana mboka président de la république alobi ka bolingo tolingi oza ndeko tozalaki na na Congo ozalaki au travail na Congo félicitations ndenge au travail félicitations na barene union so bozalaki nango pendant 18 ans obakisi mois 2 ans esali 20 ans félicitations tobeteli o maboko vraiment tobeteli o maboko mais là on a osenga yo omoni na vie esika outi na esika ozali na esika okende kobosanaka te il faut yebaka na uti wapi naza wapi mpe na okende wapi donc tia yango vraiment na motu ke ngai Zoé nde naza boye lelo na uti wapi lelo naza wapi mpe na okende wapi omoni kolongola Zoé na kati ya province ya Tanganyika eza lokola sata azalaki pembeni na biso alongo ifo bana mboka nyonso bazala na esengo parce que présence ya Zoé na Tanganyika a représenté déjà sata so la ndai même makambo ya STD président asali makambo ya état de siège na este biso kutu tolobaki ke soki Zoé azalika na Tanganyika batia pe état de siège na Tanganyika parce que yaza démo papa yo yebiti Zoé avandi na mboko pendant 18 ans on a utilisé mboko parmi ba millionnaires baza ba milliardaires millionnaires te mais ba milliardaires na Afrique Zoé pas na kati asalini na mboko lelo atiki biso boy lelo soki Zoé alongwe eza nango kitoko peuple na yebi ke Tanganyika nyonso basepeli baza ko sepela Congo mobimbe za ko sepela nde Zoé alongwe eza te ke balongole na mutema mabe te aza mutu mabe
yo tala nano elo nano aliboso zo ya sali parmi ba gouverneur nyonso ya Congo mobimba ba ye ko adhérer na union sacrée pas baza na vision à chef de l'état mais yezo ya boyi bo yo boyi yo go travailler na mutu ana ndenge nini c'est yo za na vision oya yo go travailler nango yango na longwe eza nango nsengo eza nango bien. Ouais, biso tolobaki yango mutu oyo tu akolekana na nzela ya mokonzi ya mboka pe na komba oyo IDPS emene oyo eza komba moko sacré oyo akolinga kobebisa donc akozala libanda donc tokutango na ye elongo te yango moni Zoé Kabila abanaki kotrompe peuple congolais ya kosala ke na moyo azosala malamu mais na butu azokotisa bamilice yango résultat efute fo aza décassé libanda donc esali bien ekosala nga biso toyebaki yango parce que ngai esalinga bien te esalinga bien te parce que azalaki oyo abandaki ko complicité na détriment ya peuple congolais pe surtout ya mboka oyo et maintenant sikoyo tangu balongole biso toyebaki ekosukele kabongo ngai nayebaki yango esukele bongo po makambo to baki kosala biso tobaki kozwa yango mais oyo maintenant sikoyo tango asali tango bomoni bino baparticipants tango bokiti a na kati ya temple pour kozwa information ko pousser information et ça vrai réel donc ezalaki ke biso tozali na courant ba peuple kono ba yebaki te oyo ekokomela Zoé mais même pays moko Zoé ayebaki yango ke oyo ekosala meleko parce que mutu aza na tête ya mboka aza vraiment pire sang congolais c'est pour cela nga na lobaka clair nous devons protéger notre frère Félix Tshisekedi car il est notre frère il est notre sang il est notre pire congolais c'est pour cela makile zoganga makile zoganga yango moni lelo bitumbezali omoni fati pourquoi ayeko zwa sikoyo inversi ya notre Dieu donné Kalubwa Dibwa tala ba pièce ezali soki awa ndesi ba info omoni Kabila awa kala mingi na soki azokende na pesa formation bali formalité ngali la formalité ngali ni formation omoni pourquoi tala Kabila pesa formation ngali formalité omoni pourquoi Kabila azoko banga oyebi Kabila ayebi ke akitaki na kisasa o batu balobaki surtout batu alamuka bandaki kolobaka no Kabila ke China ram mais batu abosani ke China rambo film na esuka kandenge ni o baku ba pesa normation ya China ram et maintenant Kabila akenda tama ke yikuna na Kashamata akimi Kashamata ponani chef de l'état tam alobi clair que makambo oyo bosala na yebi yango menga na kokenda sur les voies diplomatiques que politiques et to kenango sur les voies diplomatiques na voie diplomatique to gagner peut to kitisi 18000 nani commando o bakitaki na kati ya Lubumbashi et mutu na ye o Kabila bakoti ya motema mbala moko ba akimi o za lokola Mobutu à l'époque bakolo bakeno na tiaka mayele nanga pa ba soda na ngai mais ko ba soda na tango ba saboter Mobutu alela lobia mayele o trayenga olenge pe Kabila alela kitango moni général Numbi abimil banda moko pour la présence ye moko moni awa et Cécile donc nous alors fona zonga kisasa et ko zonga kisasa pourquoi azongi sasa pour ba plan to ba malka c'est là qui asala azwa SR et la République et comme un pays dans un autre pays et comme un pays autonome dans un autre pays et ko quitter menace ko plan wana esibite yango sko azongi tango bamoni premier ministre Samba Lukonde au ministre ba congolais akiti na kati ya Lubumbashi Olive Lembe pe o to benga Isabelle akiti kuna ke ko sala nini alors bolandi bongo boki bongo ba point de vue ya ba combattant to pe ba point de vue ya ba Congomani par rapport ya déchéance ya Zoé Kabila alors balobi ebele alors o tout balobi et talika kabango moi je fais que mon boulot je ne vais pas ce que nezalaka bokomi ko benganga bokomi ko tinda ba message talabo en tout cas c'est moi. Je suis là juste pour poser des questions. Je ne suis pas là pour donner directement de points de vue. Alors, je dis d'abord merci à toi, Valeur Massamba, derrière la caméra. Merci à toi, Steph Zinga, depuis Tunisie. Merci à toi, Ali Mabi, depuis Chypre. Merci à toi, Myriam Ngongo. Quant à moi, je vous dis ciao. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la Fondation Dole,
a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. Il a également organisé plusieurs séances de sensibilisation contre cette pandémie. Des outils aratoires ont été distribués aux habitants dans le 56 avenue et des séances d'évacuation des déchets ont été organisées dans différents marchés de Bukavu. Dans le domaine social, la Fondation Didier Okito a apporté son assistance aux victimes de plusieurs cas d'incendie enregistrés dans la ville de Bukavu. Ces de Nyamugo et de Funu n'ont pas été oubliés. Au chapitre des infrastructures, le pont Wesha reliant la commune de Bagira à celle de Kadutu a été construit. À cela s'ajoute le pont Rukumbuka reliant Igoki à Nyamiera, le pont reliant l'avenue Tchaï et l'avenue Igoki, ainsi que le pont reliant le camp Bien-Aimé à Essence Major Vangou. L'escalier de l'avenue de l'hôpital général a été également construit. Didier Okito a également apporté sa contribution dans la lutte contre l'insécurité à Bukavu avec l'installation de projecteurs solaires dans plusieurs coins de Mohungu et de Nyamugo, quartier théâtre de l'insécurité, pour permettre à la population d'avoir accès à l'eau potable. Le vice-ministre de l'économie nationale et patron de la fondation Okito a également construit des bornes fontaines à Kalingira, dans la commune de Bagira. La belle femme ne peut donner que ce qu'elle a. Didier Okito a apporté une fois de plus sa pierre dans le développement de la province du Sud Kivu.